Mbote na bino balandi ya radio télévision kimbanguiste. Merci ya kolanda biso partout. Boyebi nouvelle oyo frappe église kimbanguiste euh, conseil direct papa José Diangenda atikaki biso na yango papa Simon Kimbangu Kiangani ake déjà Kinshasa mpona koya na corps bango na conseil direct papa Zako Kiangani e na minute eye papa conseil direct papa André Mbenza Kiangani oyo totikali na mboka Nkamba awuti kolakisa biso endroit esika oyo nzoto ya tata na biso esika ekozala ezali pembeni bokomona na nsima na ngai esika nzoto ya mama mbuta ezali ye mpe nzoto na ye ekozala wana toza deja na ngonga ya 13h5 minutes heure ya nkamba totala ndenge papa alakisa biso esika bakotya nzoto ya tata na biso Ye asi alongi biso bato tikali donc awa na yelusalemi ndenge tozali kolela ezala te kanda ezala te papa diangenda alobaki te biso awa toya mission ndoki akolia biso te voilà toyokani ndoki akolia biso te biso nyonso toyaka na mission soki mission na yo esili nzambe mpe akolinga te ke ocontinue parfois obebisi toyokani esili. Oyebi ete likambo ya papa Jose ekweyeli biso ndenge kaka papa alobi matanga ezali te po kosepelisa ye na banzembo toyokani soki totie matanga tokangi ye nzela esika ye azali kokende na yango. Tozonga na misala comme d'habitude ndenge tosalelaka. Esika toza kosala misala na biso, mabondeli ezala koyemba na biso na malembe na koganga te. Toyokani eh? Esika tozosalela misala, baprograme mpe oyo lingomba ebongisamaki na ntina na bamariage nyonso wana esalama po ete eleka, po ete ezonga su nsima te. Eyokani eh? Ndenge nalobelaki yango ntongo ntina ezokɔta ndako ya Nzambe, nayebaki likambo yango osi toyokanaki na papa, nayebaki, kasi nakokaki kolakisa yango te ti ngonga na yango ntango ekoki nde tolakisi. Sikoyo tokɔta na misala, esika tosalela misala, mabondeli mpe koyemba na sese, kogangaganga te. Toyokani eh? Koyeba mariage ezala lobi mpe ndako ya Nzambe ekozala ndenge ekozalelaka. Ndenge papa akei, tokoyeba mokolo nini ye akozonga na nzoto. Toyokani eh? Tofanda na matanga te, tokofandaka na matanga te, sauf famille kaka toautorise, famille kaka bango nde bakozala esika ya papa Rigene, famille kaka. Biso nyonso bandimi tokɔta na misala, déroulement makambo nyonso ndenge ekosalelaka mpe ndenge towuti na esika tokotia nzoto na ye. Esengeli kaka batechnicien mpo mobulu ezala te. Toyokani? Soki okokende kuna oyo tike te, nabimisa mabele na autorisation ya batechnicien oyo bakozala kuna na banza. Toyokani? Liloba ya suka nazalaki nango na ngonga oyo nde yango wana. Tosilisi bokombo Tata, Mwana mpe Tata Molimo. Amen, amen. Okombo ya Tata, ya Mwana, Tata Molimo Santo. Inzenza. Ah, te, c'est komela na molimo. Makasi bongo kilonge mpona kilonge. Makasi na maboko. Makasi na maboko. Bwana mukie. Allez, Sini. Pardon, pardon, pardon.